baindo baindo totelema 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 esengo pese comme je sur banda ko na bino pe wana bozomi penza ebele ya ko lande emission fe ya conscience emission ekela mon objectif moko ko lakisa moto moindo ya uta wapi ya komi wapi pe ya zali ko kende wapi lelo na kati ya mboka na biso Congo moko ende ko na biso moindo fumukusu ke muzala pana na Angola kombo na ele lo moto nyoso komi ko lobelela yango ba misusu balobeli ete asila ba misusu balobi ete ayaka na ba masolo na ye ya makamba politika tika yango esi bino to kokamwa mukolo ya mercredi le 11 mars et tout le kutu ya batu na matadi kibala ba oke no kosepela naissance na ye nini naissance na ye porte pa ya bayindo pe pona nini bayindo sengeli pe ba sepela na naissance na ye ne na kana ki ete na mukolo mwa lelo to songa ndeko ndombele botale na tina kosolola na ye pona naissance tope mbotama ya nesonyanzi la fumukusu ke mzala pana na Angola mokonzi ya bangunza nyoso na kati ya religion africaine ndeko ndombele botale mbote na biso mbote ndeko nanga tambi koka mbote pe na bandeko balandi bonso ndeko ndombele botale eza ba testo to bandeko zwa mokolo na mokolo fumukusu asila to bandela lan wana nan asila me kokamwa mokolo ele 11 et tout lukutu ya batu bandana matadi kibala na kibala ti na mayo kukendo kosepela pona mbotama ya mfumukusu zaki nini bolo lakisa mokili demonstration ya Fox ya tout lukutu ya batu bozalaka na ya bangoto ndenge nini ndeko nanga tambi ngana lingaka soko to zeye na plateau liboso ya mokili to lobaka makambo ya ntina oyo bandeko bapesaka biso ntango ba benefisia na quelque chose. Moto ya koloba fumukusu asila c'est que moto ya pesaka e contrat moto ya pesaka e mosala po soko ebi contrat ya moto te oko résilier yango ndenge nini. Moi je pense kolakisa démonstration de force bato matadi kibala te yango to objectif mais na matéria ne songi nzila bakolobelaka reconnaissance ndeko moko lokwa kanza yemba tolingana tango tozena na bomoi tolobana ke tolingana ka tango tozena na bomoi lobana papa na yo papa na lingaka yo na kupenda sana ba parents na lingi bino yango wana kaka biso bana tosalaki mokolo wana tolingaki kaka tolakisa bolingo pe tata la bino voilà. So na rien à voir avec la sabato que to sakana batu. Te wana ezalaka objectif na biso te zalaka pensi la biso to kenda kate. Mission ya nesonganzi les ete ko lakisa nombre ya bato na mokilité nsi ku mien se mono anza. Ni beko mbi mikela. Mo yindo ye bako auta ki quelque part auta na dana evete. Mo yindo ye bako fumuki mbango wana ba neglijaka ndeli siko na bango. Wana objectif ya nesonganzi la. Au nombre ya bato mais lelo ndeko na ngai tambi soko to meki ko tambola na bino lelo botika na eno ba makamu suto lo baka yango ce frère si j'ai na biso mokolo mo lelo te lelo to ngai bato bala ki ba mona na eno ndenge to sepela ki mbotama ya nesongi andira mais soko to tamboli na bamboka ya Afrika bamboka ya Europe bamboka ya Amerika ya Asia ezena lisanga moko te oyo bundela ka boindo etele malo kwa lisanga ya futu kama na pa mbovidi. Donc vous êtes partout à travers le monde. Partout à travers le monde. Et ben Thomas confirmé. Oh ben tika kali banda ya mboka bayaka kobima ban Thomas wa. Bipai na bipai ba longwa ka ba kobima ban Thomas. Alors to kozala wana te poya koloba ngana zena nkangu mosala ya nesonga ndile zete soko église portion moko ba pastor ba kanga notage bato te. Suka te suke sika ba indo ba joami ba ye ba ete fumu kimbangu abundaka andimaka mibutu kumisato na boloko po ya bosomi ya biso bayi po ya bosomi ya biso bayi ndo zaki penza masolo penza ya biso te kasi tokore ko leka ngwe bongo te po ezala ki evenement monene na mokolo na kasi ndeko ndombele et tout le kutu ya bato bongo na journée férié te mezaki mercredi le 11 et belé ya bato bino bwali komo na boye bande ba téléspectateur na mokolo wana kaka reconnaissance kaka koyaka ko sepela kaka mbotama nini batami na kati ya mbotama wana po ebele ya bato boye bazalaki bakimisala te bandimi koya kosepela mbotama ya fumukusu kia muzala pana na Angola nini batami na kati ya mbotama ya fumukusu pe mpona nini kaka bino bafutuka bozoninga bomemango mokili mobimba bakenda kosepela na yango te toze kolinga kolakisa na mokili mobimba mondela detruisaka biso toacceptaka bavaleur
tokumi saka ba valeur juste soko moto akei soka kufi soka kufi po nini mondela lingaki na sima ya kufa ya moto nde ba pesa valeur po si bo perdre eloko ya ntina boko sala shuna lolenge ya kolanda te mbuta Lumumba communiste de son vivant tango si ba bomi euro référence Mouze Kabila lolenge moko toko tanga ba Thomas Sankara ba Kwame Nkrumah ba Zemi ke toko sili sawate te biso na génération ya conscience génération ya nsongenzi la fumukuzu ke muzana panda na ngola toze ko apprendre ko lingana toze ko apprendre ko respecter ba valeur tango ze na bomoy ferie feriete ba to ba fandi te la majorité ya bato bomonaka na religion africaine ce sont des patrons baze ba patron Ferrier to ferrier à l'été tali bangote. Ça va ni banta. Ça va patron. Té bon di makabo sembelo bamaka. Omoni enseignement ya religion africaine ezé comme ma bato basa la plus ba responsable. Bato ba kosila kate soko ba. Banani ba uta libanda ba ko kelela bango misala té. Mais ne songanti la fumukuzu ke muzala panda ngola la kisa. Ba futuka lelo bato yoso moni wana oya zaki na motuka na yabi lelo motuka nange kosalate oya zalaka na mesa na yabi mesa na nga lelo na koteka te oya zalaka na boulangerie na yabi boulangerie na nga lelo kosala oya zena na ferme na yabi ferme na nga lelo kosalate boku boku sama kasi boku misa mokolo wana ferie et tout le monde so na likani sande ko domaine soko leta ze ko yeba teke mikolo wana ze mikolo ya ntina pona biso ba indo biso to kola kisabango ke ze mikolo ya ntina yango lundi ya le 9 Biso, to fanda ki poto kumisa, mbotama ya fumu kimbangu. Le 11, également, to sali yango poto kumisa, mbotama ya nesongenzi la fumu kusu kia mzala kwanda. Benefisa ba hindu isa wapi na nisasa ya fumu kusu? Moni... Ba hindu baso benefisa na ngona nini? Mutuna kitoko. Mutuna kitoko ndeko nanga itambi. Omoni bato, to zena nature moko na deploraka. Soko yebi moto. Soko mona ka moto. Akokia za la mala monte, akokia za la motinda mita, akokia za la specialite. Ndengelo ba makawa. Oh. Me, papo yo kaka le kaka, papo ya fanda kana kwa o, oh, oh, papa na bakingani. Nesongenzi la kobota mana bango. Soko to zongi na ino le 9, fumu kimbangu. Kobota maya fumu kimbangu. Ezalaki, likokisi ya mopepe. Moko ezalaki ya mbo ya mbota maya ya fumu kimbangu. Mopepo eshe kusaki. Bana ya kukufa. Tango fumu kimbangu wa botami. Ezala kelo ba na mokili. To bandi tango ya lisiko ya bayindo. Bato bazaki distre. Bato bazaki distre. Bato batamboli ye mibu. Fumu kimbangu wa ye mibu. Tukumisato na boloko. Etamboli mabe. Balaki. Boyinge zena peuple. Po bazangi boyebi. Tokei. Me yambo. Makambo ya tine ko kisama. Toko tinda. Instructeur. Motangi, si longi ako ya kotangi. 11 mars 58, nesongenzi la fumukusu kia mzana mpanda na ngola. Yo motangi, si yunga bota manimu. Likabo ya baindo, bo yebio yon fumukimbangu wa konstateke ya laki tene leko na bango. Yango wana tomoni. Ba pesi yango na nesongenzi la. Kokenda, ezeka kati anniversaire po, mbunde beta mpungi, batoba sepelate. To keli susu kozongi sa matondo na tata keli likolo na se. Koloba, likokisi, ya maelaka maka na 1921. Yango tomoni yango na nesongenzila. Yango mbenga te nesongenzila. Mola kisi nzila. Ba yeko la kisa bato nzila ya fumu kimbangu. Me, boko kakulangate boze ba pandisangu. Esika to uti, ezaka simo kimbangu. Oyo naba eglize, ezaki kochola. Moto moko mapele mela. Mwana koyebi, bambuta kimbangu elongwa. Me lelo. Bata kimbangu elongwa, moto kisa kati fumu kimbangu. Nako pese loko moko, lelo botala na bandila. Eba mituko e kendaka Congo Central Bandundu. Batiaka fumu kimbangu liboso po baibi. Assurance ya nzila, assurance ya bomoi. Assurance ya nzila, assurance ya bomoi. Wane salaki malo bende kondubele botale. Toko senga bende konabiso na regiso boza pre. Bo balansele biso mateya ya fumu kusu kia mzalapana na ngola. Oye salaki mokolo ya mbota mana ye nesansi na bango. Oye salaki mokolo ya le 11 mars 2020 na Matadikibala na Mongo Kongo. Yeah.
Thank you.
Badingi bala kisabino te malade mbozo be leza malade ya bando kibazo no kabino. Ono mbasu, babu wake liye mbasu. Mbasu wango bazo te kisa wapu na wenda selemba. Pebisa totina batu na wenda selemba, tile kingasane makeko luka. Batu bazo te kisa mbasu, emona na te. Mbasu eza bino kwa mbozo liya. Basir jele oyule. Bino kwa msusu bache formo. Avant ça, la Congo n'a pas oyé bien. Soit au salakango, soit tes alakes pas de bino. Alors ça fout la France. Bonne. Exacte. Mais foufou et ça. Exacte. Ah. Ah, et cause à la terre. Bon, mon coco, la français. Hein? Ah, oui, vous savez qui? Ah, ma maman, le vieux, vous avez le mini. Maton de mini, quand je vous en ai. Dewana tata mokeli na biso lokola mona ki ete mindele bazana manaka ya kosili sa biso mindele bakomisi biso bazoba balingi tozala te gatindela ki biso oyo akoya kozongisa biso lisusu bato pe akosala ete biso bayindo tobungisa banzoto te. Par la moussou, tant que nous avons dit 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 ma belle Amérique est dans ma belle Babinelle. Ma coute à Batopuna. Ma coute à Baton Océanie. Ma coute à quitter Baton Afrique. Ma colonel présent Minelle. Maladie à ma baïsa Minelle. Tuberculose est à Minelle. Rougeole est à Minelle. Nyon soya. Parce que c'est la mission, même VIH SIDA, les amis d'elle. SIDA, quand tu vas compter ici en mort depuis 58, une état. Ma cambouza est délai. Oh, les autres, c'est ma maille, la biche salaka. On est là, les guides, ils sont faits. Il y a un tata Mokeli, à Tindela, qui lui sont fous, Mokimba. Mukimbangu tangwaye alobi bayindo tozonga na boyindo na biso toye batata mokeli tosambela nzambe lolenge makoko na biso basambela polobi ekoya mundela kokoma mwindo mwindo akoma mundele Yesu azaka kapona ba mindele kona biso se bayindo mundela kangiye yoka infraction. Il a interprété la Bible de sa façon. Mais la tunicata, interprétation de la Bible, il y a un catholique qui a témoin de Jéhovah et Kokani. Mokoni m'a dit témoin de Jéhovah pour l'interprétation de la Bible. Nanouté, Adventiste, n'a catholique. N'aime Moko, Mokoni m'a dit Bango. Mais pour le coup, il m'a mérité prison. Est-ce que ça dit quand même la quantité? Ça dit quand même parce que mon
on ne réveille jamais les chats qui dorment. Hein? Et ça l'engage à Batouté. Et ça l'engage à Mambouk ou Nandak. Mambouk ou Nandak, ma zone est à Biloko. Mundele Azaki Mayeli.
azaki mayele a créé église kimbangiste. Église kimbangiste est allée créer na mindele mais c'est pétillant na papa diangene. Bati Bible kuna pona nini? Lokola zinaku akataka na ni relation na ne vunda. Sauf politique et l'ingé se réconcilier n'a pas comment pour que Bambou pas que de l'église qui m'agisse. Autant pas que l'église qui m'agisse, parce que nous avons un combat d'année. Pas beaucoup d'année. Bible, donc, contrat ou la convention ou la relation, il y a Afrique, il y a Europe et Tikalika Kabo. On est politique qui va s'arrêter. Et Banobi Nini, Kuna, l'église qui m'agisse, mon béco, mon limo et coquille au salade. Et Motonioso, Oyo, na lingomba na ye, alingi kopele na komba mpumu kimbangu, ake ni neglise kimbangiste. Okokiko, tia ka foto mpumu kimbangu te, na lingomba na yo. Interdiction wana mutapesi yango, kolonizateur. Na tina, aboyi molimu esala, paskia yeba kite, soki molimu eko sala, molimu mpumu kimbangu eko sosoli sabati. Balongoke, balongoke, balongoke. Ako
kulingati. Alo mwole lombo sala malamu esenge ni kia kazala na relasyon na molimo ya mamana. Mundela koya lobi mamana ya kufia komindo. Paske mundela yibi de meyer proteksyon no ezana. Mama wana. Mama wana. Tobota matamibadi na tina. Soki balobi na mari yo kokota mwana mobali. Balobi ango mwana wana molimo na ezana na mukina molimo. Mais en tant que mobile, pourquoi est-ce que la royale, il y a Israël, Congo. Ce qui peut être que la reine, il y a Israël, il y a mais le col à cause de la roi, le col à David, il faut y aller. Alors, pourquoi est-ce que la mobile, c'est que tu attends la maman, pas bon. Il y a un peu de temps que la mobile, la famille, la bino, il y a qui n'a pas de temps. Il y a un peu de temps que la mobile, il y a alors, il y a un peu oui, ça n'a pas de mais ça n'a pas de mais battre là. Mais mon délai, l'ingité, toi battre là, mon ami, mon ami, ce photo, vous allez en avoir, moi, il y a un mois, Azobo, ma biso, moutouna. Il y a un mois, moi, il faut que je me dise, il y a un mois, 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 il y a un il y a un mois, il y a un roi divin. Donc, Motei a préparé Nzela pour un roi divin. A préparé le peuple au Baboyamba, roi divin. Parce que roi, on est dans Baboya, il faut que tu aies battu. Basi Balamouka. Balangoke. Yamane Fomotei a précédé Koya ya roi. Le temps où il y a roi, au Wana. Nous sommes à Saint-Gélibas à la Maël. Pardon, mon Dieu. Motei et Saint-Géliaya. Motei, Wana. Maya, Manotei, Abato, Gosela, Wana. Mais Gosela, mais pas n'aimons pas pour Moukiman. Voyez, nous avons tout pour Moukiman dans le cadre de la représentée à Roua Wana. Bon, bon. Alors. Mayele wane koko zala mayele ya mokili. Tefu zala kaka mayele ya tatamo. Koko atuba ye mokili. Koko atuba tambo la malamu. Mundela dengite bayendo bala muka. Yama komedi miso matoma Sankara. Masamora Machel. Mamuse Kabila. Mamuta Lumumba. Bayati Mbavita. Yama basale li miso ma parti politique. Finga kaba regime. Basali ma opposition au bango moko bazo soutenir basali ba ONG makambo bele bele banongonke inge takasi sengeli moto ala pokana pongi yango wana tata mokeli na manaka ya mpumuki mbangu na pesi biso programme oto yeba tango tozali donc tango tozali toyeba ete ezali tango ya renaissance africaine donc kotama ya bayindo. Na bongo, banyo nyoso bakogota mana ba periodo nyoso. Bakozala minimo oyo ezala kakala. Bauti sikono mokida molimo, baya, na ba mayele, oyo ya ye moko tata mokedi. Bana taba neporte keli bana te. Banongo nke? Me, mungile ba yegi yango. Et le col a été en bas, et c'est que les bébés, ça se crée, oh, le banawana, hein? Alors, il faut qu'on crée un phénomène, banando. Au banawana, la maïelle est en bas, bouillie en bas. On dit la yébi, et c'est que les bébés, ça pour moi, la banawana. Bon, mais ça va, moi, il était tissanda, liboua. Et ça, maintenant, quand il y a un modèle. Moi, je ne peux pas faire que si cerveau est la faible. Allez vacciner ma mort de 0 à 5 ans. Nous sommes un programme, nous sommes les gens qui détruire génération Oyo. Bon, mais les amants m'ont sangré belé. Bon, tu es la maman qui nous m'a ébélé. Bon, l'air, bah, ça là-bas. Bah, complément. Je ne sais pas si je suis un homme qui a été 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 un
bala mosusu na 150 milimo 150 makila oya yambi 200 makila ya yambi tango molimo ekoya eya kolata nzoto na tata na mama ebimi 145 tata nga moyo plus tata na 146 tala raisonnement ya mwana wana ndeka zokota mana po mwana pese mwa masanga sukali akangie longi mais soko tiende kaka mwa biere moni Mio, o menino é boa. Na porta mina quando a zona tá tá na mamã. Moa lasa deja voando na caixa de bumbum. Ah? Moa na casa 3 anos. Os outros ali age 3 anos. Mas aí ele me acaba botando na boneca. Mas nem, porque 145 milímetros. Yezu azalaka ya bisote ezalaki na pete
kasi tamu toke sika baninga bazalaki toyebisi bango te Yesu azalaka ya biso te makambo oyo ozweli wapi nayebisi bango euti mpe tata keli likolo na se botanga na bible na Matthieu 15:24 batangi na bango mpe bien Yesu alobi ayaki kaka mpona mameme ebunga ya Israele na Matthieu chapitre 10 verset 5 à 7 bokende mpe basamaritain mpe bokende kaka mpo mameme ebunga ya Israele bandeko totangi na bango me batali nga na elongi balobi tata makambo oyo bandi alors bato makambo aleki biteni mibale basusu batei basusu batikali me mpo batikalaki bazalaki moke mokolo nakei epa mundeko moko abetela biso na stensile lisolo ya jésus revient bientôt yesu akoya lisusu te mposi aya verset biblique à l'appui abeti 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 akomi na esika oyo yesu alobi ta koya lisusu te atali nga atangi verse ayebisi nga alobi omoni ndenge eza boye na age onga naza nango nanga nandimela yesu akoya mais yo lakisi na baverse biblike masolono nyonso ke ti yesu akoya te tata totelemelia na yo nakolanda yo te na bapasteur nakolanda bango te na mokanda no mpe nakokontinue te zwa kaka mokanda na yo tosukelia nake na justice mpo na kosalisa mikanda balobi nanga makambo nini ozoluka nabi te bayindo bayeba ete mobikisi na bango mpomoki mbango yesu te tata wana tali nga alobi tata libombe ebandi yo te nayebisi ete tata libombe ebandi te alobi tala yo ndenge oza kokani soki komona ata mutu moko alanda yo nayebisi tata naza na mbuma lidesu nazoyebi soki mbuma lidesu ozomona nakolesa nango mokili mobimba yo ozotia tembe me nga nayebi soki kaka na kolona ekoli eboti nazongisi ekoli eboti ekokoma basaki na basaki lelo mpe namoni basaki na basaki balongoke ebele a travers mokili bazolanda sango ya mfumuki mbangu lelo mpo toyikaki mpiko baninga na ngai mpe tokolaka na bango basusu baza kobenga ngai vie exemplaire basusu mpe bazomona bon soki basosolaki na ebandeli ke message oyo eza boye bino kasi banga batikela bino ango te me ebandeli nyonso ezalaka lokola vertige totika yesu omutu akomema biso na lifelo te nzoka na lifelo yango kutu ezalaka te eza kaka kese badesine ezabolo na bamaseke na fourge bobangaka kese me soki osali kaka analise ya lifelo okobanga ngo te mpe okondima teke satana mokolo moko bakokangae bakokangele nini infraction nini aza na mpo banani bakendeke lifelo mpo satana aza na lifelo kuna na bazabolo na ye bongo me bao bakokende lifelo eza bana nzambe oyo basalaka masumu nde bakendeke lifelo to nzambe mwana nyonso asalaka lisumu destination eza epai ya mpo satana asala nini ai likele ye bana c'est que satan aza préfet de discipline ya nzambe mpe directeur ya prison ya nzambe batelespectateurs banumero eza affiché bo réagir na batesto na bapele tokoya mbango ndeko ndombele fumukusu na kati ya mateya na ye azobeta sete ete bayindo esengeli babika kaka na nzela ya fumuki mbango na message oyo bango bayeli oyo baye na yango kasi ebele bayindo oyo lelo malgre lelo tozomona nde totali mateya tomoni etulikutu ya bato ebele bongo mai
belle peine nous yabayi nous yabayi bimbo makamboti mais fort ni mokolo na mokolo besoin multiplier na tine d'ailleurs des messages en opéco mais c'est quand nous c'est quand yabayi nous basalipo faut mon coup c'est insister dans ma matière naie que ceux qui yabayi nous yabayi bim message haute message au moment là ça faut mon gamin bawi kobikate parce que mais fort ni besoin ça la mokolo na mokolo po message comme yabayi nous c'est quand basali t'es mais fort ya y'a ne sont yandi la bako sala kaise ya tout nate ya kolukate bato basé comme on et tumbato yé nango lelo et tumbato kuti peuple zangi conscience. Il faut pas conscientiser. Bana babotami, bakoli, balakisa bango, tata moko adoptaka bango kwa tata buti bango. Bakomi lelo na ba trentaine, ba quarantaine d'âge, kolobana bango, brusquement o tata na binote, faut de preuves. Yango moni ne songenzi la, bisika ba bandaki ba bandaka na ba débat religieux. Ba sali ba débat religieux, tokei na ba soko ba, ba islamisé, ba christianisé, te ba koi, ba koi, ba koi, lelo. Atomo na kabato belo yo zelo lo bazeko ko bele la kombo ya Yesu na banini se ganpin bazeko lukaka kalipa me ba yebi ke ne songenzi la mosala ina ngwe se bosem to ya mbaka ba pel moto moso alobi soko na tike eglise na ngale lo na ze pasteur na zo ka versement soko ya 100,000 par culte bongo soko na tiki moto kana ngai ligale ligablo na ngai na kotwa suma makoki wa a yebi ke oyo ne songenzi la ze koloba bosem. Mais le col a lipé zéro bimela ou on a besoin de courage. Tola la tola muka, monsala zéro salama, kobunda ko conscientiser bato. Eza monsala ya facilité automatisme te. Po batangi sa bato, mokile sale magina lilo banzete zala, yango bato bakansaka, nzamba ko galoba, bato bazongela makanisi na bango di kwe salemite, mokile zé processus. Nzambe ye moka sala ki mokile na processus. Il y a un processus ou un autre. C'est comme si il y a un musique qui a été en train de se faire. Mais la politique est un fruit qui a été en train de se faire. La politique est un ajuste au nom de la foi. La politique est un ajuste à la combo. Il y a une religion importée. Il y a un réserve. Il y a un politicien conscient. Il y a un racine na bango, un sisa na bango. Oye kolongo la bango ba marionette ya loposo pembe. Oye kozalisa bango ba responsable pe ba maître ya mabele na bango. Kasi bino pe bozana na ngambo. Ndenge nini bino bozana na lobiko. Ope ne sika bango na ba yeko approche bino te. Bino pe okoloka pe bango. O bozana tukola na fumu kusu ba matin ene ba tebele ba komi deja convoqué ke yango ko big sa ba yindo. Ndeko tambi. Mais soki le lono ba politicien ba approche te. Yipa ko kozwa pe démarche pour ke nokoloka ba politicien. Ndeko tambi lelo ndenge tozena etando boye. Eze ko mona na lokola anera yebi mission yote balandaka yango te. Ba service à sécurité et yebi makambo yote. Mais ce qu'on n'est pas fait dans le plateau, na yoboye, na touché la personne à chef de l'État, na balolenge ya mabe. Nde si ko comprendre que makambo tolo baka balandaka. Po nini, il faut balandaka, ba amplifier ka oyeze mabe. Oye malamo ba outi akate, te ba yebi makambo. Bokolo balangai, mbulo yon son esongyanzi la, a fandi na media. Ba dirigeant politique et balanda teto ba ideologie te meto yamba ba ministre o mbalombala ba mona na betande to sala ba milulu ba conférence internationale le cas on dirait que ba 4 heures du temps na mokili mokili te ba yebi mais on no ya foi nde batima mitema na bango mabanga nzoke zembebe zero grave il faut ba kenda na koyeba que message ya nsongyanzila yango kozalisa bango ba maître peu ba vrai dirigeant pour lelo bazeka ka ba marionette ba ko komba kozala ba bisalelo ya loposo pembe ba kozala ten organe de décision ba ko imposer bango ba cahier de charge pour bazer sans spiritualité pour bazali sans spiritualité wana zaki lelo ba suka pour ne mission mokolo lelo ya ndeko ndombele botale kasi ba téléspectateurs commentaire penze sa te ko landela ma eboyoki ndeko ndombele botale ba kaso ba tele ko biloko za na proso ba ndiko lia soki ba yo so ke biloko zo lia za na proso ko si sango susu ko kata. To yamaki ba makambo to ezangai koyeba mais le temps to komo ko vérité oyo fumukuso ke mo sala panda ena yango to ko bakaka na berero to tika makambo fumukuso zo te na onde kondomela zo loba na ville prophète Kinshasa za partout batangisaka yango ba numéro za affiché wana soko lingo ye ko lengo tanga yango benga na ba numéro za affiché to ko orienter bisika batangisaka yango na bino bozana Angola bozana Congo fois to Brazzaville bozana Paris bozana wapi ba numéro za affiché. Si vous avez un plus 243 82 319 22 25, plus 243 82 319 22 25, qui m'a dit que vous avez un plus de temps na réalisation, vous avez un plus de temps pour la lumière. Invitez mon collègue Molélo à qui nous donnez le mot à la présentation de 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 la présentation de